Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Nalanda eloko moko Jérémie asala, azwi liputa, apesi Mams. Otala yango. Très bien. Soki Mams azalaki na huile te, so Mams azalaki na mafuta te, après acte wana tonga tomona Jérémie na dimension te. Et puis petit wana orespecte ye te, leki na ye te na art na âge. Chaîne nini papa nako papa lepa kosala chaîne YouTube mpe atotoli mpe asali masolo? Très bien. Wana toza bamanque ya vision. Pourquoi bobanga bachaîne wana? Papa na succès osali na kini, okosala mpe chaîne na yo, ezwi mpe makambo, opesi mpe makambo, oza mpe makambo. Koma nayebi oyo na époque ya bamajor. Botala bien, donc Jérémie asali rencontre na Mams. Donc Jérémie azwi acomprendre na vision prophétique, abi nazwa liputa napesa Mams mpo naponi ye. Et depuis ce jour là, bota vitesse ya Jérémie so ese multiplier fois 3 te. Boyawa boloba Erik okosi. Très bien. C'est bon, un défi. Boyawa nabia. Bozwa Jérémie avant sala acte wana, bozwa Jérémie après kosala acte wana. Naboyanga loba ndeti lelo avanda bonga na redevable na motu tel, jamais naboya yongo. Yo théâtre, vous avez redevable à motu te? Jamais. Ndeti epa nani? Bon, epapeshanga oyo paya lokota baporte. Kabila papa bana. Aniki na osila. Redevable na eloko nini, na niongo nini? Na pistona mpe te. Papa, tosala émission na yo ti piston so ezali akata yango. Place aza abengi ka piston kokata peti yango, aza redevable te. Kata koyambaka esu te. Barasi barasi eli. 50 € place yango wapi SB lelo na kati ya mboka na biso? Likolo ya likolo. Ça veut dire? Numéro 1 mpo SB komotalisa bachaîne mosusu, oyebaka. Oh, comment ça? Oh, mama na ngai ye. Comment? Omoni eloko bokokoka nga te, bomona yango ndeti fanatisme, mais eza vérité. SB etalisaka bachaîne mosusu. Matondele. Nani aza obligé ya kosalaka oyo moninga asali? Qui l'oblige? Balanda baexemple ya bien, oke otala. Nayebi soki eza exemple ya bien. Oh. Oh, natuni yo, nayebi soki eza exemple ya bien. Yango biso tomoni no. To réfléchir. Boya, Yesu atelemi na temple, bato baopesa baoffrande, bato bayaki na bapake ya mbongo bayali, bato bayaki na baholocauste bayali, bato bayaki na baor bayali. Ezalaki mabe? Ezalaki bien. Bando opesa nini? Mais Yesu atelemi na mopanzi, amoni moko aye na de. Mais Yesu alobi: mama oyo apesi koleka bino. La répondre na yebi so eza eloko bien po te bango fulali na Babengisi bacomédien. Po abengisa bacomédien. Qui t'a dit que eza eloko bien? Bokanga ngai bakuki, boza wapi? Boyoka tonton eza bakuki yeyo. Saul alinga alinga te, David nde roi. Comprendre? Très bien. Faut tolongola tombola star na yo, ezozala moke. Na niveau asila mais star. Ezozala te, star na yo eza moke. Méga star mpo na voix azokendele, na voix oyo osila bisalo azokendele déjà. Faut topesa tombola méga star, faut tozalaka bato ya vision de loin. Très bien. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bienvenue. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes ya Congo Liziba Télévision. Bozaka ebele partout dans le monde, yatala biso. Toyeba yango à travers ba commentaires, ba appels na bino ezala vraiment ebele. Surtout émission Mozindo, à tout tout au c'est que les gens disent tout à travers votre humble serviteur, Diego le Mignon, naza na esengo za liboso na bino. So omoni nga boye, seke makambo kosola vraiment eza. Nazanga moko te, naza na président Eric oyo aza na droite na nga, tokosola vraiment l'actualité. On va parler beaucoup de choses dans cette émission. Avant napesa maloba, j'ai d'abord un grand merci na bato basoutenir biso de près de loin. Namoni Campo Temea, Jackie de Colonne, bambote ebele sikoza. Pourquoi pas, bah, bon séjour à toi Kinshasa, Jansi Kakonde, vraiment honorable, bambote ebele. ebele esika oza. Pourquoi pas Amédée Masudi Rams, bon séjour na esika oza. Napesi so merci na Koka Fils Grand Prêtre, oza toujours wana mpona soutenir vraiment émission oyo Mozindo, mpona koinformer bato. Voilà, Jérémy derrière la caméra, soki eza même langage nanga ofungolelanga vraiment chana koti ya président Eric. Je dis bonjour et bienvenue. Bonjour Diego. Bonne santé? Nzambe azobatela wana, base basimbaka te. Bamerveille gaillard. Non, yo oyebi kaka, donc ah. C'est vraiment kitoko. Mpe kitoko, biso fo ezalaka kitoko po toa bana Nzambe. Bana Nzambe, ata tozolela, eza kaka kitoko, ata tobombani, eza kaka kitoko, parce que toza na majorité. Avec Dieu, nous formons la majorité. Voilà, bienvenue na kati ya émission na biso. Et puis d'abord un message na bato bato na Congo Liziba Télé. Non, na profité souhaiter ba meilleurs vœux na nga parce que toza la fin de l'année. Donc na souhaiter ba meilleurs vœux na nga d'abord na baabonnés nyonso ya Congo Liziba TV. En tout cas boyambaka nga bien, nga mpe nasepelaka na bino makasi. En tout cas ba meilleurs vœux na babola nyonso, babola de partout bozali. En tout cas na présenter bino ba meilleurs vœux na bakwe na bagambela babola. Na oloba babola te oyo bavandi ba makasi te, bayebi osala mosala te te. Naolobela babola oyo babundaka na vie, bana vision lobi bakoma bariche. Voilà, babola wana, ndenge na présentaka bango bamerveille, nde nazoprésentele bino boye. Partout boza na bagambela, na baliberté, na bazandu, partout oyo bozali, en tout cas bamerveille na ngai epa na bino. Bato nyonso bazosala na epa bachinois, epa baindien, baoyo baotambwisa babiloko libanda, tout ça, babola wana, na présente bino vraiment bamerveille. Nzambe abandai na biso mpe akokotisa biso 2025. Na présente bamerveille na ngai na famille Litanda mobimba oyo ezali famille na nga, na mama na nga Mado Olenga Kasongo, na mon ami proche, le docteur, le patriarche Yves Mosengo na kati ya Belgique. Napesi yo mpenza bamerveille, mon frère. Donc bamerveille na biso tout. En tout cas feti ezala malamu. Baoyo balelaki baseka, baoyo bazalaki na mpasi wana, Nzambe akonsole bango. Très bien, Président, le message est passé parce que batala biso TV moko bato ebele. On a beaucoup de sujets tokosola kati ya émission oyo parce que toke fin de l'année, makambo eza ebele tokosolola. Mais tobanda d'abord na sujet tomoni moko ya bacomédien, moko ya bacollègue na Jérémy wapi amemi plus de 4 à 5 comédiens na Turquie. D'abord comment omoni message wana? Non, bien, c'est quelque chose à applaudir, d'applaudir. Il y a pleine émission. Bravo Jérémy. Oyebi biloko tobandongo nango plus epa bamusicien. Très bien. Epa bacomédien ezali mpenza te, mais tokomomona yango sikoyo epa bacomédien. C'est quelque chose à encourager, c'est quelque chose à féliciter. Jérémy aza motu moko, il faut to encourager ye, parce que babiloko ya boye, soki ekoti epa bato mosusu, baotya baneveux, bacousin na bango, babalusi bango bato ya théâtre. Mais Jérémy mpe aza na famille, akotya mpe bacousin, bandeko ne mpe no bamona Turquie te, baza mpe ebele, ozo comprendre. Mais pourquoi ponika bacollègue na ye oyo basala na bango mosala? Seka ake kosala mosala, voyage ya mosala eza ya mosala, ya famille eza ya famille, ozo comprendre. Aza motu moko oyo bazoloba vision ezosepelisanga. Je dis pas pour le flatter. Très bien. Mais naoloba yango non seulement wana, Jérémi nazomona azosangisa baartiste comédien nyonso, ozala ya famille libota, ozala na SB, ozala na Dinachu, ozala Epeshilove, ozala Marilyn Love. Quand aosangisa biso, tozongi l'esprit oyo tozala ye nango, peu importe préférence. Diego, nakozala na préférence, mais c'est pas dit que nalingi yo te, ozo comprendre. C'est pas dit que nalingi yo te. So préférence na nga ezalaka Diego, mais c'est pas dit que nayini na mosusu Pichu to Papi, non, ozo comprendre. Parce que lelo bato bazosupporter préférence te. Bayebi biso bacomédien toyebi kosala différence wana te. So na préféré Sila Bisalu, David Beckham, nga naoloba tombola star na yo te, naoloba tombola méga star, ocomprendre. Très bien. Faut tolongola tombola star na yo, ezozala moke. Na niveau Sila, mais star ezozala te, star na yo eza moke. Méga star mpo na voix azokendele, na voix oyo Sila Bisalo azokendele déjà, faut topesa tombola méga star. Faut tozalaka bato ya vision de loin. Très bien. Ozo comprendre. Faut tozala vision de loin. Déjà na voix na ye, méga star, totombola méga star na biso Sila Bisalo. Donc ça veut dire l'esprit wana, ndenge nazopesa bravo na Jérémie. Bato ebele bazocombattre vision na ye. Tomonaki message moko apesaka ke bazocombattre ye. Nayebi te komba wana ezokutaka mpe bacomédien. Mais bafaible, nayebi soki bacomédien ebele baa bafaible. Biso na monde na biso ya comédie wana, balâche ebele. Obi? Balâche, j'assume bien mes propos. Balâche na bacomédien? Oui, ebele. Ebele, parce que vision boye, ocombattre na quel sens? So ezalaki yanga combattre, Na kati ya liste ya bato bake Turquie. Ah, kutu so batiaki ye, mais alinga kutu te misu baya. Bon, mais je te dis, non, non, clair. So ezalaki ye, alinga alinga kutu te, tokoma 4. Yango nani? Kaba wana oyebi ya mitema mabe wana. Oyo balingaka mokili mobimba efukamela bango wana. Ah bon? Oui, oyo alingaka mokili mobimba etombolaka ye. Ah papa. Parce que bacomédien mosusu bazwa mpe bapouvoir kosala Jérémie asala, mais basalaki yango te. Bazwa baa mitema mabe. Ah bon? Bazwa. Jérémie awuti wapi? Botala parcours ya Jérémie. Place awuti na place aza lelo. Yokanisi Jérémie bango tupu aleki basera na nyonso. To aleki bacomédien na nyonso. Non. Bazwa baboya na bango kosala, batya baneveux, bacousin na bango, bazwa bafamille na bango, bafrère na bango nde batya. Mais pourtant aza bato atravaillaka na bango, bamona ata Lubumbashi te. Bato atravaille na bango bamona ata Braza te. Kaka ye moko nde kaka avoyageaka. Esprit oyo ezalaki na musique lelo ekoti na kati ya comédie. Moi, j'applaudis. Ekoti sikoyo, toyomona basignaux nango epai ya nani? Jérémie Shabani. Namoni yango epai ya Sila Bisalu, Pombase. Bato bakende Lubumbashi, bazongi, toyoka batémoignage. Ozo comprendre? Nde ezaka bango mibale. Mais kasi bango mibale balakisi sikoyo ke eloko oyo faut todéboulonner yango, faut fungwama esprit oyo, faut longwa ya mabe. Si s'agit esengi Erik nde faut azala na voyage, Erik faut azala, eza cousin na nga te. Ocomprendre? Wana esprit wana oyebi, Jérémi abandi na bato ebele avant le mosusu papa le, mais namoni na kati ya listing papa le azali. Papa le asali combien de mois na Jérémi Chabani mpo ake Turquie? Bamembre nde mosusu bakonyonga, mais esprit wana soki epana eza te, eza na méritocratie, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. So esengeli papa le, il faut akende, akei. Na bato ebele abimi, abimi papa ale mpona défi, parce que toyebi biso apparemment na bela artiste mpe kuna emame emambe yango. Moni Jérémi ami papa ale mpona prouver, est ce que eza Eloko ezo énerve ngai yango wana. Papa là, d'abord, au-delà de tout, aza artiste comédien indépendant. Yo nde na mosusu na oyebisa vie na nga mpe bapembe na bando oyebisa déjà na bémission mosusu, je continue jusqu'aujourd'hui. Oyebisa ye nini? Soki vie azalaki na contrat signé eke ye akobouge te, faut azalaka place azalaki, abimisela biso, ati kolukela Jérémi baproblème. So aza nango te, siko vie okóma na niveau wana ndenge ndeko nazoyebi biso awa, eza na baacteur mosusu bazwaka partout wana, basuspenda bango te na bamomi wana kaka basekaka na bango te. So bato wana bakitisa bango vision, bango baza suka na parfait, bango bakosala bino mabe te. Prophétie nini ebimaka? Bato wana nde bayaka bafréquente oyo, bafréquente oyo baza ka correct. Prophétie nini ebima? So bato wana baa nao bapeti Alain na art na théâtre, siko bango bakotambola librement, Alain atambola te. Po ani tout ça eza mpe balâcheté la mosusu. Permets-moi le terme, excuse-moi mon vieux Alain Mabana, je dois te dire des vérités comme ça. Eza balaisser aller mosusu, bokotisango ntina baniveau moko boye kozala te. Mpo na nini? Oza na nini mpo mitika bako mosala boye? Bapesaka nini? Oza na gage ya sécurité ya nini? Ata bapesanga assurance maladie yango, faut na mitika kaka na honneur na nga, babanda osakana na nga wa mwa moke na mandefu apembe na mbanga. Te, na choqué te, ça doit de révolter. Tala, na biso elo moko na au moment otuni nga boye, epesaka kanda nga kanda. Pourquoi? Parce que moi, je respecte ces vieux là. Nga respect na nga, bamoto amérite yango. Nga apesa respect na nga n'importe qui te. Oyo bana barespecte te. Ah, Diego, est-ce que so barespecte moto, bakotraite de la sorte? Asali nini? Ka ojoue, asali nini? Et puis petit wana orespecte ye te, leki na ye te na art na age. Chaîne nini papa nako papa lepa kosala chaîne YouTube mpe atotoli mpe asali masolo wana? Toza bamanque ya vision. Pourquoi bobanga bachaîne wana? Papa na succès osali na kini, okosala mpe chaîne na yo, ezwi mpe makambo, opesi mpe makambo, oza mpe makambo. Mponga nayebi oyo na époque ya bamajor, tokosana na mosusu place touti te mpo na nzala. Nzala ezobosanisa bato baidentité na bango trop. Mokate oyo, Diego, koseka te, mokate oyo. Bango baza nango, baosangisa bato baza mokate. Bango baza nango, baosaka na bato baza mokate. Aza na nini? Ata ata donc aza na nini? Ana nini opesa o place nyonso ya vie ne changer. Donc eloko to osala na vie, Diego, il faut batela dignité. Très bien. Omoni dignité, ndima mokato obi nasepelaka na artiste moko azala na Congo, na mboka na biso, Aigle Fally Ipupa. Babrasserie oyo esakana na baartiste fort, mais Aigle, ntango abandi carrière, babrasserie oyo esollicitaka ye, atiela bango limite, andimaka dai tiobi ke Aigle abeta baconcert awa, bapodium nini, sans eza décoration te, kaka na batango ya débat bacarrière ne botala bozonga. Ayebaka eloko nini nakokoma lobi, ayeba valeur na andimaka daichu, andimaka souffrir. Mais lelo abeta contrat moko kaka ya boki moko ya moke, totanga nkombo te awa. Mpona promotion. Eleki bakasha bavie tout. Ça veut dire? Soki omiyebi te, baosi biso batouche. Ndima nzala leuta nga, ndima galère. Ndeko na biso nga, bafina nga na bathéâtre, badegré tout, baluka na fukama na boya. Ah bon? Ouais. Histoire vraie? Na boya. Bango bakosalisa nga babétise, na boya babétise, mpo naza na mwa ligne mo na memela vie na nga. Yo na Erik te, nakufi place nini? Mais babi lelo carrière na yo na lelo nde balance eza basuccès osali lelo. Nayebi te, permettre nga na question wana. Babi oyo lelo fo ozala na balevel moko boye. Mais na ozala ngo ndenge nini ntongo bino tu bosangani contre nga? Mais jusqu'aujourd'hui, so naoloba, au moins bango to bavandi baoyoka, parce que naza, mais baotala na bakati ya banini na bango mpe bafukamisa bato. Erik n'est pas là. Bakamwaka kutu ndenge Erik atournaka. Tanga atunisa bango nyonso wana bafilm na nga, presque film ya nani déjà nga atourna, bango tuna kotangela bakombo ya listing batourna na film na nga. J'ai dit ça, ça c'est pas que je suis orgueilleux, mais j'ai dit des choses vraies. Mais pas que nga Eric na tourner bafilm, bato ebele no bando tourner bafilm te. Nga Eric. Ozoba avec ton cœur, hein? Bato ebele no bando tourner bafilm, je te dis. Nga bapapa alemba bana batourne nanga bafilm combien ya nga place aza, ayebi ke na tourna bafilm apetu ata ba 3 4. Bato ebele bazala kosomba nini boyokisaka. Donc okota likita moko mpo Erik aboya kokota na système, naboya kofukama, naboya naloba ndeti lelo avanda boye, nga na redevable na motu tel, jamais, naboya yongo. Théâtre oza redevable na motu te? Jamais. Ndeti epa nani? Bon, epapeshanga oyo paya lokota baporte. Biloko papa bana. Aniki na osila. Redevable na eloko nini, na niongo nini? Na pistona mpe te. Papa, tosala émission na yo ti piston so ezali, akata yango. Place aza, abengi ka piston, kokata peti yango, aza redevable te. Kata, koyambaka esu te, akata yango mbala moko. So piston ezali, ye moto ya piston na ngai, akata yango. Basengi na TV, kata yango. Akata mpenza. Akata yango. Mais lelo ebele bazoloba likambo ya dio oyo ya Jérémie na Sila Bisalo. Babi yango nde ezochoquer, yango nde ezodéranger. Babi nde dio wana nde ezodéranger baartiste comédie ebele lelo. Edéranger quoi? Basali baloba eloko bango balingi basala, oyo bango bazosala te mpo bango basepela. Basali neti nini? Mam Cécile Bisalu, kombo scène, joyeux anniversaire. Masolo yango wana 5 ans, mais chaîne moko ya 5 epesa pa nano bango ndeni ezotroubler bachaîne nyonso. Ezala vai mwana moke wana, barace eli omoi, barace eli na bobebe Rode aboma bana mpo aluka Jésus Christ. Okoka basila bisalu, okoka ba SB la dérangeaka, aza na bébé aodérange, ameli fufu bien te, maodérange barace, barace eli. 50 € place yango wapi SB lelo na kati ya mboka na biso? Likolo, na likolo. Ça veut dire? Numéro 1 mpo SB komotalisa bachaîne mosusu, oyebaka. Comment ça? Oh, mama na ngai ye. Omoni eloko bokokoka nga te, bomona yango ndeti fanatisme, mais eza vérité. SB etalisaka bachaîne mosusu. Ntango ozoloba, bozodéranger. Donc, oh, oh, papa, ça, moto avandi Eric Litanda, oyo avandi awa Eric Litanda, ozala déranger, ozala déranger te, c'est la vérité. Bato ebele bakoka koloba vérité te. SB omotalisa bachaîne mosusu. SB ezotalisa bachaîne mosusu. Tala, nalanda eloko moko Jérémi asala, azwi liputa, apesi Mams. Otala yango. Très bien. Soki Mams azalaki na huile te, so Mams azalaki na mafuta te, après acte wana, tonga tomona Jérémi na dimension te. Basimba eloko napesi bango. Jérémi asala choix mpo amonaki mafuta. Moto aza na epakolami te, aza na droit obénir te. So Jérémi Shabani amonaki mafuta oyo eza likolo ya Mams, apesi liputa. So olanda maloba Mams, botala siko mpe Jérémi aza lelo. Tala, naobela mo bato basimbanga bien. Nayebaki déjà Jérémi Shabani aosala makambo bien. Botala bien, donc Jérémi asali rencontre na Mams. Donc Jérémi azwi acomprendre na vision prophétique, abi nazwa liputa, napesa Mams mpo naponi ye. Et depuis ce jour là, bota vitesse ya Jérémi so ese multiplier fois 3 te. Boyawa, boloba Erik okosi. Très bien, c'est bon, défi. Boyawa nabia. Bozwa Jérémi avant sala acte wana, bozwa Jérémi après kosala acte wana. Boya boyebisa nga te ke vitesse ya Jérémi ese multiplier fois 3. C'est très fort. Barace Eli, lorsque o se connecte na bango, eh? Ah, Nzambe na nga, na oteya. Tala, Élysée azotambola na Eli, mais Élysée azo envie double ponction Eli, mais condition ezali nini? Ntango nazomata, fo mona nde naosala nini. Mais ntango azomata, na mabele na bamatiti ezotombwama, mais babi kokanga misu te, fo mona nga ntango naosala nini. Ok, papa. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles éternels, comprenez. Ils sont loba, loba avec son cœur, loba vraiment, bien sûr, ils ont un dingue solo. Mais question que il y a par rapport au temps sur la 5 ASB, napesi exemple, permettre nga a totuna baquestion nyonso parce que eza mozindo. Alobi lelo article tokofete awa, bakendaki baorphelinat, bakenda bengisa bacomédien, mais asila bisalo, tozomona yango te, asala eloko te, toyebi te sujet eza kokangama to ndenge. Nani aza obligé ya kosalaka oyo moninga asali? Qui l'oblige? Balanda baexemple ya bien. Nayebi soki eza exemple ya bien. Oh. Oh, natuni yo, nayebi soki eza exemple ya bien. Yango biso tomoni, non? To réfléchir. Boya, Yesu atelemi na temple, bato baopesa baoffrande, bato bayaki na bapake ya mbongo bayali, bato bayaki na baholocauste bayali, bato bayaki na baor bayali. Ezalaki mabe? Ezalaki bien. Bando opesa nini? Mais Yesu atelemi na mopanzi, amoni moko aye na de, mais Yesu alobi: mama oyo apesi koleka bino. La répondre na yebi so eza eloko bien po te bango frère na Babengisi bacomédien. Po abengisa bacomédien. Qui t'a dit que eza eloko bien? Ta, eloko bien eza oyo Yesu approuvé. To Mams, place aza, soki s'agit ka atelema kaka place atelemi, soki kaka Yesu approuvé, c'est que eza bien. Otomona asala streaming plus de 500 k, 50 k plutôt, 5 $ à chacun. Mams akotisi, hein? Ah, tala, nabi bolokola tombola star, nabi totya tombola méga star, tombola méga star. Lelo mpo bayeba yo Diego, lelo mpo bayeba ngo Erik Litanga, lelo mpo bayeba yo Pangala Songolo Pakala, tu dois te connecter. Mams aza unité de mesure. Oyo mutu tufu so akomi koya ko se mesurer, c'est pas parce que ye mutu alingi, mais c'est parce que le monde spirituel est approuvé ye. Oyo son époque bo alobaki kitoko te, kitoko kaka. Et puis alobaki nanga jana boki otuna vie nsoni. Dans le monde spirituel, soki approuvé, atobeti maboko, bato fo balanda. Kitoko. So Mams aza approuvé. La spiritualité. La spiritualité. Ah, c'est trop fort, hein? Ah. Oyo ezanga baartiste mosusu. Te, ezanga bango te. Bango bazwaki na époque na bango. Na chaque époque ezalaka na signe, na chaque époque ezalaka na étoile esymbolisaka chaque époque. Sikoyo na époque oyo, na ndenge ya théâtre, c'est même ceci la bisalo. Nalobaki boye: soki bolingi bozwa lupemba, bobundise te, bose connecte. Soki bobundisi ye, comme nkembo euti epa Nzambe, bomikanga nabe bazala na place oke te. Ti lelo bake place moko te. Mais tala baoyo baose connecte comme baJérémi Chaban te ple baokende. Na biso toyebi ke ya Jérémi aza, mama na ye eza Sila te, mama na ye na théâtre. Déjà mama azalaka te na théâtre. Longola phrase. Likambo wana. Mama azalaka te, naboyaka te, me na bapreuve. Natala émission ya ndeko na nga Debora Bombole. Napesi ye mbote place azali. Natala yango epa ndeko na yo Baresi. Abengi epa Clark kutu plutôt. Asali mpe pa Baresi, epa Clark abengi nani, Jérémi papa na ye. Elombe akomi koko ne eza Elombe akomi nani? Na biso toyebi. Yo mpe opose baquestion, babi makambo ya mama nao nalinga yango te. Sikoyo ntango Bobowa Bombela abengi Jérémi Chabani mon président, mon papa, président Elombe akomi nani? Koko. Makambo ya bopapa na bamama bocompliquer biso na théâtre. Mais ntongo abengi président Jérémi, ah, c'est normal akobenga nde Elombe président. Abengi te poni papa eza nani? Tano oyo déjà na théâtre esimba te, mais tosola yango kaka bongo. Papa eza nde admission na mokili. Non, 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 ça suffit pas. Un vrai papa, c'est lui qui t'a éduqué, c'est lui qui t'a programmé, c'est lui qui t'a orienté. Bapapa babota, babwaka bana bayali, oyebi, aboti, aboki mwana, mais mwana wana papa moko alokoti ye, aprogramme ye, akomisi ye motu na kati ya bato. C'est lui le vrai père. Yo baprogramme te, bapesa éducation te na théâtre. Non, moi je parle pas de moi, napesi yo exemple, ozo comprendre. Mais soki nalingaka yango te, donc évite nga bamama bapapa, po so baye na kocontredire bango, epesa bango motu mpasi. Natuni yo question mpe natuni bato awa. Debora Bombola abengi Jérémi papa na ye. Siko président Elombe akomi koko to kaka papa? Donc Debora akomi mwana monstre, akomi déjà na deux papa. Ekosimba te, kocompliquer biso na maboke. Soki totieki président eleki, président Jérémi président na ye, ok, président Elombe président na ye, ok, on va lui. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez tout cela. Allez, malé, makambo vraiment ebele na kati ya président, na kati na président ya biso. Makambo comprenez que tozosola makambo nyonso ndenge bolingaka vraiment. Lelo tomoni ndeko na biso ko journal. Voilà, tozali ndeko na biso Karine Mokonzi. Selon analyse na ye, selon ye, asololaka na Mams, asololaka na Bellevie. Mais depuis akomosolola na Bellevie, sila azonga nsima, abi na théâtre. Ndenge biso nyonso te, eza radio te. D'abord eloko nyoko koloba par Eloko elingi esanga mpasi so ezali parole d'évangile. Parole d'évangile ezala na amen, echangeaka te. Depuis totanga car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique, jusqu'aujourd'hui, des décennies, des décennies, ka phrase wana totanga yango kaka. Maloba na invariable, echangeaka te, ocomprendre. Depuis toyebaki Yesu Masiya akufela biso na croix na Golgota mpona biso bato ya masumu, echangeaka te wa parole d'évangile, ocomprendre. Mais mutu simple lokwa nga na yo, mai na makila etambola. Akoki kozala na préférence na ye, ce n'est que normal, hein? Mpe une chose na oyebisa yo, Saoul alinga alinga te, David nde roi. Oh. Bokanga ngai, bakuki boza wapi? Boyoka tonton eza bakuki yeyo. Saoul alinga alinga te, David nde roi. Toa na huile, toa na onction. Moto prophète atindamaki awendre ya David. Saoul connaissaki aperda déjà bokonzi, akomi agité. Etango akomi agité, agitement na ye wana nyonso akosala, David nde. Ce que Dieu a choisi, même le monde eye koloba contraire, c'est lui le roi. Donc amettre avis na ye, apesa contraire, apesa oyo azokanisa, c'est Mame Cécile, l'unité de mai. Lelo esanga bien, oyebi, ntango otala boye, esalinga bien. Ça veut dire force ya théâtre ekomomonana. Bato bando olobela bamusicien, sikoyo epa ya musicien actualité eza te. Actualité eza na théâtre. So actualité na théâtre eza nani? Amedi goyi mpo korépondre. Alors sikoyo actualité na théâtre eza Sila Bisalu. So comme actualité eza na théâtre, mponga mpe nazwa mwa makambo, fo nasala ndenge so na vers Sila ebimi nango normal, parce que Sila nde actualité. So nabimi mwa contraire, esalaki bato batira attention epa nanga, mpo ye nde aza na maka. Les Abakouk, 5 ans SB, oyi na comprendre te mpo ali mams. Eloko nini to ezalaka na événement? To ya mams ezalaka na baévénement. Esila Bisalo apesa titre après titre baévénement, 5 ans baévénement, ta nde baévénement ezoya. Donc eyolakisaka les Abakouk focus 5 ans na biso ya SB. Donc concentré esalema na baligne ya mams Esila Bisalo, esalema na vision te comparable na vision wana. Non, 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 ya SB ntango esalema, bomona mpinaka eloko ya sika ebimi. Okopoint tokosala babilo, tosala chaque jour te. Donc c'est ça. Mais pour cette question moko eyeli ngai na kati te, à quand ojouer na SB? Parce que artiste ya comédien, il faut peut faut qu'on se le dise. Nayebi te, ozali contacté te? Te, nga alobaki eloko moko, bandeko moko bando oloba nde naosala émission boye, eza mpo Mame Sisila abengisanga na film. Mais bayo change na commentaire moko, bacommentaire na bango kaka nde batiaka na baémission. Bayo change, babi te nde ozosala boye kutu kokasa nde Mamsi alingaka nde biloko ya boye te, alingaka nde kutu te bato basala baémission te, abenga osu na film te. Oh, mais biloko ya nde oloba na ngai ke nde naosala baémission boye, eza mpo Mamsi fo abengisanga na film. Après bochange, bobi non, Mamsi kutu alingaka nde boye te. Ah, soki bosali ngai ida bien mpo nalakisa bango ke na nde osala baémission te mpo Mamsi abengisanga na film. Donc soki Mamsi alingaka te moto asala baémission mpo abengisi na film te, se ngai na osala yango ebele. Nayebi te so osimbi nga. Donc na kosala baémission ebele mpo Mamsi alingaka yango te. Donc esalaki abengisanga na film te mpo nalakisa mpe bato wana ya ngai bando osala baémission te mpo Mamsi abengisanga na film. Donc ko borévéler nga défaut ya Mams, abengisaka bato oyo te basalaka baémission ebele na film, se ngai na kosala yango ebele. Oyo mona Mams ayebi so eloko te ke par rapport ke nalinga eloko te bona boye te? Non, non, rien du tout. Ka bango nde balobaki ti Très bien. Ke naoluka rôle nde naosala baémission. Baye lisusu ke o nde osala baémission boye, Mamsi abengi so na film te, po déjà nde naosala baémission boye, nasala yango te mpo Mamsi apisanga rôle kikeso te, eloko moko boye. Non, nasala yango parce que aza sœur na nga. Nalobela sœur na nga na baœuvre na ye ya bien, na mosala na ye, na oyo Nzambe apesi ye actuellement. Nalobela yango toujours, moto akokakisa monoko te. Sikoyo comme barévéler nga ke alinga yango te mpo abengisa nga na film te, comme sikoyo mpo nalakisa bango ke na bando osala yango te mpo Mamsi abengisa nga na film, donc na kosala makambo oyo mingimingi alingaka te wana, neti émission, na kosala yango ebele, esalaki Mamsi abengisa nga film. Moko bi, ah, eza Eric so aleki na bafilm na SB, ajouera bien mpo nayebi, namoni kala ajouera kitoko. En plus na ye mpe ozala bien na SB. Yango mona tuni question wana, mpo tomoni mpe balinda bagratuit mpe côté kuna bajoue directement, nayebi te. Te, biso on peut pas faire des choses parce que bato basali. Ngai nalinga ku te Mamsi abengisanga bongo, abengisanga te na esprit, parce que kuna bamonaki bato basali. Eric mpe faya te te te, naolinga yango te. Nga so mamisa abengisa nga na film na consentement na ye, na heure na ye, na moment na ye, akolinga. So abengisi nga, nakoya. Mais akosala yango te mpo kuna basalaki mpo bamoni te. Non, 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 non. Et puis Eric aza focus wana te. Et puis SB etiki osala bafilm te. Mams, bengisanga ata na 1000e film ko banda okote lelo ti 1000, apo obengisi nga na 1000, donc na ojouer kaka. Voilà, rejouer kaka. Latima Sirema, tokenda biso na suka. Jérémy, Latima Sirema, biso na suka émission. Mais fin de l'année d'abord, comment ozotala lelo carrière na yo depuis ya 2024 qui aussi là? Est-ce que positif to eza négatif, ou soit 2025, il y a encore beaucoup de choses à faire? Non, carrière na nga, ça va. Je resterai un artiste, yaya. Naza déjà artiste, naza déjà baœuvre, ça parle jusqu'aujourd'hui, ocomprendre? Nde na boye nakomaka chaque jour, na obengi so jour mosusu na parle, nakomaka chaque jour. Nde na boye nasinspira, nde navandi boye nasinspire lisusu, nalobaka naza na film moko na nga, nakoma ngo, titre nango ezala Sila Bisalo. Ah bon? Nosangisa baévénement nyonso na kati ya film yango. Bao bandi tobaya toréfléchir na bango film yango ya bametteur en scène mpena ya kafu. Bato baréfléchir, naza na idée moko na okoma ngo ya pièce, titre film nango Sila Bisalo. Ata ozwe na kati te, mais on se retrouve na kati. Donc oza metteur en scène, oza script, oza scénariste, oyo topartage idée, tosangisa yango, fo tokomela ma film moko etikala, etikala film, œuvre moko etikala mpo na ye. Video na yo bakoyiba yango te. Moyibi nalandi nde nalobi boye, etikali na TV. Oyebi Eriki te, nesi alobi malamu boye, oyebi tolandi yo mponga moto azespira na olobako mpe kala nango. Mena koma film mo, titre nango eza Sila Bisalu, baévénement nyonso déjà nakoma déjà mwa 32 tableau. Nde bakabwana baninga. Histoire mpenza, histoire. Oyimaka mosusu, bato bayebi te. Nayebi ko, nayebi bapesaka suki bien moke, nayebi bato misusu bayebi te. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bienvenue.